kitoko. Do it for me. ta musique. Bonsoir, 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 bonsoir. Bachouya Manela Kitoko. Bana Marichal Manela Kitoko. Alliance ya Eddie John Signa. Aboya Balinga. Martin Fayulu Fati Fati Beton. Manela Kitoko ya Bino Linuela. Bambote na Bino Bachuna nga bonsoir na Bino. Basi apembe bazaliawa. Mibali ya pembe bazaliawa. Batu balinga kachoko bazaliawa. Nanala dozeza azaliawa. Alelka balanda azaliawa. Batu balinga kachoko boya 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 boya. Batu balinga kachoko ya propre. Baso baboya choko ya moins cher. Mibala baboya choko ya moins cher bazaliawa. Ba vrai chéri na ba vrai Joe. Ba ujana na ba mikuli bozaliawa. Ba sentir à Manela Kitoko bozalia ba chuna nga bokota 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 bokota. Ça fait longtemps. Tozana été ba chuna nga été yango yo. Été yango yo. Ba o ba comprendre chokote cancer. Cancer ezo c'est la batebele na été. Titoko taka hiver batebele cancer oya robeta bino yango monique Manela Kitoko police ya choko. Ah oui.
bato Michael Jackson atikela bango kindoki ya choko biso ye bariti bote Manuela Kitoko donc Manuela Kitoko police ya choko alobi moye bimi bashuna ngana boyi bokoma na bilongi ba tampo beta bino na bilongi bokoma matama vert bokoma misu rouge yango na miyeli bien avant pona bato yo bolingaka choko mais bozoyeba ko gérer choko te moko mona muntu bato mususu ebele baza soki azopakola choko azalaka pembe na hiver na été akomi mwindu soko bato bamaîtrisaka choko te bozali awa soko maîtriza na o choko bima na yo mais soko maîtriza choko te pe balobi mutu ayebi nyonso na vie aza te choko batiaka babi eloko nyonso na vie soki ozosala ngo bashuna nga sala ngo bien kolinga te voisin na yo voisine na yo to mundele to ba étranger bavandaka pembeni na yo bacomprendre ke yo pakolaka choko non choko pena soko ozotia ngo ife koma pena ko identité na yo ochangeaka couleur te ndenge Manuela Kitoko okomona nga janvier pembe décembre pembe lundi pembe dimanche pembe siko bato bayebaka te est ce que Manuela nga botama pembe ponga Manuela Kitoko toana ba métis mususu penako anga sa fière nga mechola papa mundele mama mutu mwindu siko nga Manuela Kitoko papa mwindu mama mwindu siko métis tina sima bashuna nga métis tina katikati ya makolo bashu ezaka likambo ya stratégie yango ntango Manuela Kitoko ayaka alobi mutu ayebi nyonso na vie aza te ntango osala likambo sala yango bien sans trace sans microbe nde bozomona awa biloko tuna tandi na mesa bashu eza ekole topesa ekole ya choko Manuela Kitoko apesaka basekret nyonso kobanda na magoda kobanda na vie sociale kobanda na baconseil kobanda na banayebiso na bagenre baconseil tuna za parce que choko oyo natie na mesa eza na mibale ebele mpe babwakisa basi na bango a cause ya choko mibali pena otali mobali ayebi na mwasi ne mama nga basi bapakola esimba te mobali abwakisi yo mpona nini parce que oyebaki kosalela choko te oyebaki komema choko te choko soko ozosalela yango bien te ocomprendre te okolumba solo ndenge bato mosusu bakoma choko nazwi maki zwa maki joni def bwaka na mafuta zwa bisalela mwanza bwaka na mafuta bamama na nga basi oyo baza na kati ya life na nga avana banda koexplike biloko nyonso evandi ya riti bote bandeko bozolanda nga mafuta eza eloko oyo ekendaka topakolaka ngo po evanda na kati ya po ya nzoto ya mutu siko koma mutu normal na mafuta ya nzoto oyo pakolaka na moi makasi ndenge eza libanda oke kozwa maki eloko azei oke kobwaka maki na mafuta maki mutu atelaka jaune def ozwi jaune soki ata jaune ata couleur ya pembe oke kobwaka na kati ya mafuta sikoyo maki wana ezokende kopola na kati ya mafuta bamama sikoyo yo ozopakola maki babwaka na kati ya mafuta ezingi yo na kati ya nzoto sikoyo ntango okotoka na sola lipeka na mulunge oyo moi ezobeta ezoyandulo na poso po obimisa solo nini na kati ya nzoto na bamama des fois na via balobi trop d'esthétique eboma velo choko esenga nango makambo ebele te soko oza na poso ya ngando oza na poso ya ngando il faut sikoyo oyeba comme nga na poso ya ngando il faut napakola nini po nga Manuela Kitoko na tela ndenge bato mosusu batela eza na mutu mosusu na une semaine ateli eza na poso mosusu na 2 semaines ateli 3 semaines 1 mois ateli mutu na mutu ana jare ya pone bamama totika kosangisa biloko différent na kati ya bamafuta na biso donc oyo elingi koloba ke trop d'esthétique eboma velo yo yokaka likambo te bashu biloko nyonso ozomono oyo eza poison koma mutu na vie ayokaka likambo te oyoki riti bote azoteka eloko osombi riti oyoki mama Marceline Mbemba azoteka osombi mwasi azoteka soki l'huile moko ebimisika osombi
osangisi awa bisangisa sangisa oyo kobeta mix ya ba mafuta ya ba compagnie différent ya ba bateau ba commerçant différent tangu cancer ekobeta yo tangu poso na yo kobimisa babenga ngoni ebimisi biloko komi na banduta biloko ebimi yo na nzoto après sima tokomi koloba otie mafuta manuela kitoko ezobebisa mafuta mutu kingana ezobebisa bamama na nga bashoko ozolanda manuela conseil gratuit likambo etali po ya mutu il faut luko sombaka bagam na yo na adresse moko soko pakolaka Rite Beauté salela à 100% Rite Beauté tokoyi ménage s'il vous plaît bashunanga place cancer ekobetelo oyebite place likambo bakotekelo ngwanzi oyebite mais tellement au ménager 4 compagnies na kati ya nzoto na yo ndenge nini okoyeba biloko ya Rite ezosala ndenge nini okoyeba biloko ya Rite ezosala te bashunanga conseil gratuit soko lingo tela lokola manuela kitoko na bino mama bana ebele na banzanga kutu ata na lati jean bato ebele boyebi ba parti ebele yanga ya nzoto o bato ebele batelaka na pasi katikati ya makolo bato ebele batelaka na pasi bamafuta masoko bato ebele batelaka na pasi parce que lisoko eza place musuni evandaka siko soki muto resi kotelisa lisoko te bamama na nga vanda oko traumatiser mobali na mbetu sikoyo bashuna nga conseil gratuit boyana po oyo kola choko parce que mutu akoboya manela kitoko na pembe azate na net bashuna nga banda na kote internet nazalaka métis banda histoire internet nazalaka métis si lelo nazalaka métis nazo garder ka teinture nanga ezala na hiver ezala na été nanu na yinda te ya edi ya choko John Cena ya choko nzambe ya choko na banda kotela nanga na biloko nanga ba hydroquinone mais banda na kota na Rite Beauté poso nanga bongali nazala nanga pembe ya mwati ndika chakali mais banda na koma na Rite Beauté na koma na pembe moko soin pembe moko kitoko mutu atali alula bi wow cette fille là elle est belle hein elle est trop belle elle est comme une métisse hein mais je suis pas une métisse je suis moyindo comme la doseuse nanga moyindo lokola la doseuse vraiment bashunanga pona bato yo bobandi choko sika pona bato yo bolingaka kotela mais ozoyeba te soki nazopakola choko omona elongo eteli maboko eteli te lisoko eteli te makolo misapi eteli te siko bashunanga nalingi natuna bino na question bolingi to banda na banda la banani parce que awa bozomona awa nyonso eza Rite Beauté na Rite Beauté ngai nazala nga mutu ya chocolat nasalaka pe publicité mpona bato ya chocolat parce que nga oyo alinga pakola biloko ya bato mwindu ake otuna Rite parce que nga banda na koma mundele na interesaka lisu te na mafuta etali bato ya chocolat mais Rite Beauté atekaka biloko ya bato ya chocolat bato baza ba couleur ya baladoseuse bokende kotuna Rite Beauté mais awa na meso ndenge vandi plupart eza pona biso bato bolingo koma lokola Michael Jackson o bolingo koma lokola Mandela Kitoko o bolingo koma lokola Rite Beauté o bolingo koma lokola Anelka Ballon d'Or bashunanga pe plupart na communauté na biso bato ebele bapakolaka choko boza na problème ya ba bouton omona mutu apakola choko tala elongi makwanza bashu babilongi mwindu batash bato batash bazali awa soki nalingi na banda na explication ya bato batash na banda na bato tash to na banda na bato choko bolingi nini na banda na bato tash parce que plupart ya bato na communauté to pakolaka mafuta bashunanga soki ozopakola choko exemple osombi mafuta ya Rite ya nzoto bashu nzoto na biso ekuba nzoto ezalaka ekuba nzoto eza makasi ba mafuta oyo ya métisseur po nga napakolaka métisseur napakolaka yellow elingi koloba jaune si je comprends bien yellow elingi koloba jaune talaka biso bakongolais tolinga so ozopakola mafuta otela jaune siko nga mami na bino tellement na milingaka choko koleka soki likambo nini
yaya nga nazwa de mafuta na mélangeaka de mafuta nasalaka nango presque 3 mois nasalelaka yelo nasalelaka métisseur nasangisi yango nga Manuela kitoko mpona baprivé oyo balingi ya Manuela tokende na bino na choko ya Manuela na komplikaka te nazwaka de mix ya mafuta comme mpe okozwa no mafuta moko mais tellement nga na milingaka nabeta kaka yelo elingi koloba jaune oyo eza métisseur nasangisaka nabeta na po ya munene nafungolaka eloko oyo nabwaki na po ya munene ntango na obwaka mafuta oyo toza na serum ndundu wapi serum ndundu l'huile oyo babengi yango serum ndundu l'huile magique serum ndundu ya Rich Beauté nga nazwaka sikoyo serum ndundu oyo nabwaki nyonso tala ezalaki mibale ya munene oyo nabwakaki nyonso na kati ya mafuta mulangi ya serum ndundu nabwaki nyonso na kati ya mafuta bashuna nga nabwaki yango nyonso nazwi moulinex na mixe l'huile wana pende epanzana na kati ya serum ndundu epanzani na kati ya mafuta oyo ntango na kosilisa kobwaka l'huile serum ndundu ya l'huile na kati ya mafuta nanga nakangi mafuta na clôturer mafuta ezaka mafuta nzoto l'huile oyo etikalaka ndambo napakolaka l'huile ya pamba moni soko uti douche bashuna nga choko bapakola yango na nzoto muto tinenga message na moni te na musika choko soko so pakola yango okoti douche bashuna nga elengi ya mafuta po ekota na nzoto okoti douche tango kosilisa kosukola oyo babengi yango savon mukubi okoki kosukola nango comme pe okoki kopakola yango après kosukola opakoli savon mukubi oyo lokola mafuta na nzoto kokausa mai nyonso te ya bashu s'il vous plaît outi douche kozwa essuie okausa nzoto nyonso ekauka non ozwi savon mukubi oyo neti nga nalingana nga choko moi j'aime les choko ozwi savon mukubi obandi kopakola lokola mafuta bashuna nga choko ezosenga patience choko ezosenga il faut pesa ngo temps soko oza mutu okokaka te oza mutu abolembu osombi mwa bafle ya mukie na action otie miziki na ye ezobeta na douche lingo sukolaka ta mutu asuka po bato babeta libaku te po mutu apakolaka choko awumelaka na kati ya douche ozwi mwa bafle no otie Fally Ipupa ozwi bafle no otie Jean Muzenga ozwi bafle na yo ezobeta miziki ya Nana la Dozeuse ozopakola savon mukubi na nzoto opakoli yango nzoto mobimba opakoli yango lokola mafuta tamu savon mukubi ekosila na nzoto opakoli yango elimwe ozwi mafuta na yo oyo obandi kopakola yango na nzoto mobimba nzoto fo ezalaka mwa muye ezalaka okauka te ezalaka seki te opakoli mafuta na nzoto mobimba tango ozosilisa kopakola mafuta makasi na nzoto bashu s'il vous plaît osilisi kopakola kokomisa ngo na elongi te non elongi te mafuta oyo esukika banda awa tina makolo tango kosilisa bashu na nga osilisi kopakola mafuta makasi osukoli maboko na yo sukola maboko na yo osukoli maboko ozwi gant zwa gant ya mai ya pamba lekisa gant likolo ba genou longola mafuta makasi likolo ba genou na yo longola mafuta makasi likolo misapi ya makolo na yo na se longola mafuta uti kopakola likolo misapi ya makolo longola mafuta likolo nango na ba genou tango kosilisa mafuta ya nzoto bapakola yango na elongi te parce que nzoto ekokaka ba choc elongi eza trop fragile pe etelaka na facilité donc awa ozomona awa nyonso ba mafuta na nga ya riti ya elongi ba mafuta elongi tala tout ça mafuta na nga ya elongi uniquement ya elongi donc mafuta ozomona elongi opakola ngo banda awa tina mato elongi mobimba mafuta elongi bachaka ngo pe na nzoto te po ekozala nango na efe mingi te donc esuki kaka po na elongi tango kosilisa kopakola mafuta elongi bashuna nga kobosana te
hydroquinone tozo pakola bashu ezo silisa biso po ezo silisa biso bapo na biso. Alors eza na bato ebele bapakolaka choko mais ozomona elongi ekomi pale nzoto ekomi bizarre akomi lokwa mutu moko asomalie moko bo abimi mupepe. C'est très important elongi ya mutu fo koboostaka yango bavitamine. Vitamine C, sérum oyo eza ke mpona kopakolaka na elongi opakoli elongi mobimba sauf tina basa miswa ozopakola vitamine. Vitamine c'est très important biso bato topakolaka choko. Sérum, vitamine ya sérum oyo c'est très vitamine C ya sérum c'est très important pona elongi ya mutu. Tango aussi sa vitamine C bashu nanga ozomona ngo eza pasi mais soko lingi choko oro maîtriser ngo lokwa tala ndenge ezebele na beta ngo da parce que eze loko yo lingi choko eza lokwa sport nanga choko eza lokola hobby nanga. Donc soko lingi loko makambutu ozomona et a rien o maîtriser ngo na minute na seconde et loko lingi opese lango temps. Sérum vitamine C c'est très important pour les longi bashu nanga. À part vitamine C ya sérum ya kochana elongi, c'est très important qu'on met la paix. Vitamine C ya tablette. Riti bote ate karango vitamine O eza kuta okangama. Na me la vitamine C nanga. Po mona te eza nango eloko mabete. Vitamine C. Glutation. Yango pe edaka pona kokoma mundele. Glutation eza kaka kis tablette ya komela. Glutation. Na fiba mwe kwa mabele après ya mono mila mai po o eza na kati panjana. Vitamine C na glutation soko zo melango et c'est ngapé faut melaba 1 litre mai. C'est très important pour esa la musala na mona kati ya nzoto. O melaba mai mingi, c'est très important. Ndeko pakola choko zo mela glutation, ozo mela vitamine C bashu nanga. Tant aussi ça, eza loko ya chaque jour o mela glutation na yo, o melaka vitamine C na. Eza pe kaka bien pona ko traiter poso. Po poso eza la kaka kitoko sembe. Lokola ngolo kwa bébé moko boye. Bon. Wana eza parti ya choko manila kitoko apakolaka. Mais tant ozo pakola choko bashu nanga, base ya choko c'est savon. Sikoyo oyo to pakolaka na maboko. Oyo eza mafuta ya maboko. Pona ba kento. Yango pe to opakoli na maboko awa. Opakoli na ba genou. Opakoli na misapi ya se ya makolo. Po etelisa o misapi. Elongolo ba mwindu wane ezalaka na ba genou. Elongolo ba mwindu ezalaka na se ya makolo. Ba mafuta oyo. Oyo nyonso eza na mafuta ya maboko. Tala. Ba mayo oyo. Oningisi yango bien. Ba mayo eza nde likambu. Yango monaka ke mabolo ngo ba genou ya manela kitoko ezalaka pembe lo asana mbele. Yango yo biloko yango yango kindoki. Evandi awa. Ba biloko maboko yango pe kopakola ngo na makolo, na genou, na misapi. Po etela esala ba kento ya mwindu te bashu nanga. Pona bato yo baza bilongi, baza bato ba bouton, bato ba tache, elongi ba graisse, elongi mafuta, savon. Toza awa na ba sorte ba savon tout. Kosomba ba savon par Riti Beauté, toa na ba savon ya miel, toza na savon eza na goût ya milik. Nyonso no ko vandisa ka 10 minutes ovandisi ba savon on elongi. Osomba nyonso te. Somba ta oyo soko lingi ya miel, osombi oyo eza na goût ya nido. Savon ya mwindu oyo eza pona ba tache. Pona bato bozalaka na ba tache ne longi, ovandisi yango 10 minutes. Après 10 minutes osukoli elongi na yo. Soko sukoli elongi na yo. Pona bato ba tache, osko toke na bato bozana ba bouton bozana ba tache. Une fois na semaine, okoyi ko utilizaka tonique.
mayo eza maya tonique eza bien pour nelongi opompe yango ovandisa mo 1 heure du temps nelongi ntango kolongola mayo oyo ozwi savon ya mwindo savon mwindo opangusi nelongi osala kosukola esali fulufulu ekauki après 10 minutes olongoli savon ozwi oyo sérum acné ozwi sérum acné 5 minutes ovandisi nelongi après 5 minutes ozwi susu vitamine C 5 minutes ovandisi yango apo nyonso ezaka lokola tala eza boye ozotia yango ka boye 5 minutes nelongi opakola yango lokola mafuta otike ekauki ekoti na po 5 minutes après 5 minutes ozwi oyo yango ezokende na osila babiloko eza anti-tache eza ba mayo eza anti-tache mayo oyo opompe yango nelongi kotoka batache ezali tia koto batache eza ozeli lisusu 5 minutes ntango 5 minutes ekokoka nde ozwi mafuta na oyo elongi opakoli esili banda kosala ngo sikoyo banda 1 mois bashu na nga omona elongi ndenge okokoma o kitoko siko bato ebele kopakola choko biloko tuto ozopakola onga poso na nga eza poso ya makasi poso ya ngando bato mosusu bapona bino eza ya kobeba sanke bino moko boyeba ke oza na pona yo poso ekomi kobeba mai oyo yango nde kweisaka poso akala nde bomonaka nyoka kweisaka poso esi bomona nyoka ndenge azokweisa poso nyoka kweisaka poso soki ezolongwa mai oyo siko esalaka soko za na poso ngando a partir ya mayo tango ekwesi yo poso wana ya nyoka ya makasi ya ngando tango kozongela mafuta na yo yaya bebe mayo yo kindoki lukariti bote bosomba bashunanga sikoyo plupart bato bopakolaka choko bozala mibali na kati ya ndaku yo muto olinga kopakola obandi choko sika olingo tela rapide boya koyoka secret bata choko mwasi ya choko il faut azalaka propre basi ya makolo yinda bozali awa basi bopakolaka choko banda bane na bane makolo mwindu basi makolo mwindu bozali aboya soki osilisi kopakola choko na yo bashu zalaka na ba chaussette ebele ya minene ba chaussette moko ya kilo lokola mutu azokende kobeta soki football soko osisi kopakola mafuta c'est très important mutu apakolaka choko azangaka ba chaussette ya minene te tango osisi kaka kopakola choko nona makolo bashu mbala moko chaussette tango kotia chaussette bashu nanga po otela choko eza lokwa mutu baokotise na four bashu choko opakoli hydroquinone na yo surtout na baete oyo oza na posa bato bamono lilala kozangisaka chaussette te na ndako tambolaka na chaussette tongo midi pokwa donc oyo lokwa mutu bakotisi na four oza na chaussette mwa mulunge wana chaussette nde ezoteliso makolo tango obima libanda misape makolo sikoyo tango osisa opakola mafuta bamama soko oza na mobali te problème eza te soko oza na mobali na ndaku papa aza na ye te biso bato pakolaka choko poso ekomaka fragile luka ozala ta na serviette moko boye ya kilo elamba moko ya kilo na mwa tricot kaka ndenge oza na moi makasi na ndako ovandi mpenza ovandi na serviette na moko ya kilo mpona otela rapide bashu na nga mpo yo moto apresse wana posa biloko ariti bote sala rapide na ete oyo natela wana posa bassin etela rapide makolo etela rapide bashu na nga libumu etela rapide lataka biloko ya moto na kati ya ndaku olati jogging olati chaussette bashu na nga sala ngoka banda 1 semaine banda 2 semaines soko telino makasi apo bandi kolata ba robe na yo c'est très important ndeto pakolaka choko zipe tricot lati olati moi tricot et garder moto wana ndenge otambola moto ndenge pe hydroquinone ezosala na nzoto bashu siko c'est très important bino bato boza ba femme mariée bino bato boza na ba copain boza na ba fiancé ba biloko nyonso to pakola
eza gaz ezalaka na solo ezalaka na odeur moko ya makasi. S'il vous plaît ba mama bapakolaka choko na chambre te to pakolaka choko na kati ya douche. Soko sisi ko pakola na douche ofungoli porte mupepa nzambe kota. Soko sisi ko pakola choko ba mama ko welela mbala moko te ko mata likolo mbeto lalaka na mobali no ba mbeto no na ba drap na ba coussin etikala na sola mafuta ya riti bote non. Soko silisi ko pakola choko ba shunanga kende ko vanda na balcon beta ta tour libanda moi ta 15 minutes ba shunanga mupepe kota ona nzoto sola hydroquinone soki sola ba produit oyo ebima na nzoto tanga ko bima mafuta na ngia uti ko sila ba mafuta ba 5 euros ba 4 euros bateka na magasin mindele za na sola bombo olekisi mafuta wana ba sola ba bombo likolo nzoto ozo pakolelo ko tanga ozo mata na mbetu mobala zoko sola bombo sola vanille sola bitabe azo remarqué te que moi sinanga pakola ka choko soko zo sala likamusala mona ndenga ba pro o pakola choko obimi libanda mupepa nzambe koti sola hydroquinone ebimi elamba oyo yo olata kango na choko soki deje so utaki libanda tango ozongo longoli yango opakoli mafuta mindele ozongele lamba na normal oyo komata nango na mbetu na papa mobala zoko ka sola bombo mobala zoko ka sola parfum bashunanga totika ko etufaka mibali na ba mafuta ozopakola mobala zoko kasuko pe mate plante ochaka na mutu ezolumba na solo akala sola mulunge siko hydroquinone oyo ozopakola olingi tosala na mibali na biso nini olingo boma mobali na mbetu bandako yango siko na chauffage na ba gaz ya hydroquinone mama siko papa na mbetu akoservi yo ndenge nini ozolumba solo ya produit ozolumba solo ya savon munganga ozolumba solo ya savon mukubi ozolumba solo ya savon matembe poto wape na savon matembele ba savon ya rito yango pe ezotelisa base ya choko se savon bashunanga kolinga to betisa mobali libaku babiloko tu pona ngala lingaka choko batebele bakamora Manuela biloko ebele boyo maîtriser ngo ndenge ni soko linge loko o comprendre nyonso yo e comme facile pona yo choko eza bien mais bashunanga s'il vous plaît na été yango yo ndenge moye bimi pakola ka choko na ona butu na journée pakola mafuta o ezake eza vitamine mafuta ya vitamine mafuta normal ata ya mindele pakola mafuta normal na journée bo batela bilongi na bino ko pakola ba chibite ko pakola bichaka chache bele mafuta ya makasi na moi bashu bo batela bilongi parce que nyonso tozo salela biloko ezake eza couleur na biso eza donc couleur tozo koma nango eza par rapport à biloko tozo salela ba biloko tozo salela il faut ko batela loposo bashuna nga na moi pakola mafuta na butu bino bato bovanda ba na ba koto ba moi eza bino bato boza na Europe na moment ya été bashu pakola choko na butu na journée ko pakola mafuta makasi te protéger elongi botika batibe bozo pakola yango ezobeta ba cancer au mona jeune fille sa beta mbata abeta tatouage en plus bashunanga mafuta ya makasi bakomisaka ngo awa te yango zomona plupart ba fille bozo koma rouge awa eza fragile bashunanga awa ekotela nango yango moko botika kopakolaka mafuta makasi likolo misu yango zomona ba fille ebele tala misu ekoma yo rouge likolo wana nyonso ekoma rouge kuna ezaka nango na besoin mafuta te na moi boye pakola ta mafuta mindele na moi boye lata chapeau lata ta lunette bo protéger visage parce que choko tozo pakola soki mbata ebeti yo ekomaka pasi po mbata wana elongwa bashunanga okokanga bato ebele bandoki okoyina na choko c'est protéger na journée pakola mafuta oyo ezozongisa ezokohydrate il faut kopakola bamafuta ezohydrate po il faut bohydrataka po il faut kobatela loposo il faut bokoma
maboko pete pona nzoto na yo bachoko lelo eza susu bachibi te bashu lelo ozomona bato soko olandi batibe o 5 euros riti bote aza cher yo lingo somba 3 tibe na 10 euros mais batibe ebele bozopakola yango ezobeta bacancer batibe ebele na bagel o demogel o betazone o soki koma batibe bango nini demovat batibe wana nyonso ezokata banduta banduta bokima banduta mama toyebi ke basi ebele tozwaka banduta na ntango ya kobota basi ebele tozwaka nduta la mosusu soki oye monene mais okomona mwasi aza nzoto moke lokola likaya butala banduta mpona nini nyonso wana eza produit to evite banduta inutile na produit bokima bachibe bokima bisombasomba riti bote ye azotekane kaka net eloko lokola l'huile eloko lokola l'huile serum ndundu ekokata nduta ndenge nini mpo yango eza l'huile esi oyoka ndenge otambola na mokili ke l'huile ekomisaka mutu ndu ekataka mutu ndunda jamais l'huile ekomisaka mutu jamais kato nduta mafuta ya métisseur eza mafuta eza ke mafuta baamerikain bapakolaka oyo na yelo esala kitoko na kati ya nzoto naokende soki 8 mois na riti bote osanti ke nzoto kitoko lati jipe mutu aluli tokoma maboko pete pona ba visage na biso bashu pona nzoto na ofo dépenser mwasi fa dépensaka na eloko etali mafuta na ye poudre na ye suki na ye siko base ya poso ya mutu yangoyo boluka riti bote bosomba bashu nanga bosomba parce que oyo azolobela bino Manuela kitoko la reine ya Choko Marichal ya Choko ya Edi ya Choko mwasi atika Choko na defo yeyo bosomba bomona nde babuto ebimanga Manuela komaki na babuto mbuma ato se maquiller tala babuto eteleminga mais grâce ya ba acné sérum acné nazalaka lisusu na bouton te grâce ya savon mwindu nazalaka lisusu na acné te yaya to milinga soki visage ebebi ato sali nyonso zéro tolongola bachoko akala o Carolite là-bas Carolite tosalela lisu Carolite te bashu tokomande na système oyo monde eza ko évoluer toza na 2022 yango oyo mama tala na elengi tala elenga mafuta plupart abatu bo utilisaka ba Carolite bokoma lokwa ba soso bobimisaka ba point noir na kati ya nzoto batibu wana batu ebele bakoma lokwa ba koko bokoma bomona mutu aza jeune fille kingo nyonso ekoma na ba point mort ba point noir okoma lokwa soso ba point noir ebima likola kolanda ba biloko ya 10 euros likola kolanda ba mafuta 5 euros okoma na ba point noir talebele ya milingako mwasi kitoko ba biloko wana ba point noir wana tomona ngo pa bakoko la biso tango bazalaka kokola na ba 80 au mona koko na bina bima blo moi mwindu elongi mais au mona elongo a mwasi jeune fille alati jipi akomi lokola soso na mama dodo mwindu na mipende mwindu wana bachoko a trop sale to milingako ote ngana telaka na poussière non pas de poussière to tela na monde lelo pas d'acide talaka eloko eza na acide na kati c'est que c'est chaud biso toyebi ke acide eliaka mutu poso siko yozo pakola acide ya poussière ozo buaka bikilakila na kati ya mafuta bashu bokeba bobatela baposo na bino bomilinga bashu milinga ko bwaka Carolite bwaka 10 euros ko longa na molimo 10 euros tokoma na look ya ba-américain o Beyoncé azalaka na poso kitoko ba Beyoncé ba biloko bapakolaka yango ba biloko ba Beyoncé bamelaka yango ba glitation somba mama milinga otali muninga moso bi Manuela kitoko azalaka pembe kitoko j'aime cette fille là na sepelaka na teinture na ye bino bato bo sepelaka na teinture na nga bashu bobenga riti bote bobenga nzambe loposo yende mtakangi masolo ya pembe riti bote nzamba loposo talaka basi talaka so tali poso anel kabalondo otali poso luli nzambe Choko eza bien mais to respecter Choko to éviter
surtout bino ba fi oboza na mboka Afrique bino bozolinga batindela bino riti beauté ba fi bobimaka mingi libanda après 18h opakola choko soko lingo bima libanda zela pena moye kita ou bien olati bilamba maboko milai otie mo mazopo na yo otie parapluie likolo alokoti zandu parce que babiloko to opakola soko ozokende komitika na moi ya moi pe osepelisa ona biloko to opakola donc mi batela poso boza na système banzombo le soir boza na système bandumba nde babimaka na butu na moi kola lebele na soir obimi tango obima loka sirène obima na poso moko mwa bashuna nga to somba tala oh tu evandi yanga biloko tu evandi eza yanga tellement na milingaka na misomba biloko na nga na bombi provision au cas où guerre pour Europe eza na guerre na Russie na obanga bomonaka oh Poutine a bombardé ba européen na mizalela de na riti beauté na nga na ndaku bashu tala provision tout ça c'est pour moi biloko to ozomona eza double nazo banga guerre ya Russie na Europe pourtant ekoma guerre awa soki na bengi riti DHL osala te na boy na yinda na moma guerre tanga na bano benga bino ba camera manelanga koma mwindu bosekanga donc na misombeli provision na nga ya choko bashu eza provision yanga ya koteka te yanga pona somba ki na esprit ya Poutine nde makambo ezo kende ba guerre ngo ezo ya na bona tondi sa Carolette na ndaku na tondi siriti beauté tout o eze kokana ba mafuta ngo ya maboko eza nango mingi te eza ba même sorte ya biloko mais emisusu ena ba emballage différent bo sekate ba shunanga ndenge vitesse monde ekende ya ba DHL ekangama Poutine en sesa mindele ba jeté yango nga na miyebela kinanga na sombi donc naza ona touchaka ngo te soki wana mususu esili na commande mususu nazo batela moi provision nanga ya choko donc chaque mois na commandaka kaka na sala tu choko ezanga te bashu nanga na ko sabino te choko yoko bashu na lali na garde à vue na lota riti beauté bako sara batute hydroquinone babiloko etika batu na défaut na lali na garde à vue na raisonner riti beauté ngaye biloko na nga riti beauté place eza bana ba obwakela nga te nzambe na nga biloko na nga riti beauté na lala na garde à vue na osala esomi nga biriti beauté pe biloko azokitiselaka batu te kuna mutu akoya na ndaku na nga kuna bayo kwesela nga serum ndundu na banaika kosambela mutu atuta biloko na nga mpona tiaka ngo musu na douche bakwesela nga biloko na nga riti beauté te na tuni monsieur le police monsieur s'il vous plaît okoyebisa cuisine nanga moko azokende na ndaku nanga asala tension na chambre nanga atindika porte makasi parce que serum ndundu ebandi na sima porte policier atuninga serum ndundu c'est quoi nga bidi à ma sœur serum ndundu elle sait c'est quoi serum ndundu asala très attention c'est très dangereux là-bas donc asala ki tout marqué na garde à vue babiloko nanga oyo la protéger à riti beauté na garde à vue na olela kaka babiloko nangai anga choko nanga na moni pasi na choko nangai bashu choko ya mabe na moni pasi pona tela boy bashu nanga na garde à vue na olela koto musu na olela me koto musu na olela choko bashu nanga na kosa bino te soki déjà so maîtriser choko ezalaka pasi soko yindi oya kokoma susu na même pembe siko na otala na garde à vue ngai anga na bandela azu ya zero nga mundesi na komi na nga mundele nga muna komi mundele siko batango batu na nga police atu na nga mozolela le anima da balela serum ndundu c'est qui là serum ndundu ngabi tu connais pas babiloko nyonso leli singa na garde à vue na leli biloko na nga oyo na bandaka lisusu ya zero kokoma mundele bashu chance ka na lala 5 jours so 4 jours et bon tango na zonga ki na mona esu libanda te muro babimisanga eloko liboso na welela douche savon mukubi métisseur na banda choko na nga na bana ngo 15h na 23h na pakoli lisusu
Pona obanga na ba jour wana nyonso yo nazalaki na garde à vue bashu nanga na récupérer ngo donc na pakoli choko na mukolo moko na pakoli 3 fois na pakola mafuta donc na récupérer retard nanga wana ya garde à vue ya choko nanga yango zomona ke mami marga beti 4 à 5 jours azaka pembe tant ma bimi signalo ka liboso na wela ko kendo ta bana te na tala ino bana te je viens à la maison na tala wa ba serum ndungeza wapi mbala moko douche choko bashuna après na bengi bana comment les enfants baza bien ah c'est bien gloire à Dieu après na ko tala ba petit bashu pembe na nga na linga ba blague te donc ngana na zabo e bashu na ndaku na nga na tambola kana joking na tambola na joking na tambola na tricot parce que biso basi a pembe soko tout anika boye rouge soko ke olamba na cuisine na banga ba soso neto kalinga ba soso soko ba soso esotaka et ya oziki sanga na pona nga moi j'aime mon pozola bashunanga yo mutotelaka na choko il faut se protéger il faut kolataka babilamba ya moi ba tricot minene protège toi pour tout ana faut que tout ana ndenge olamba na cuisine siko soko za na moi ba jogging ba serviette ba tricot on comprend tant ozo kalinga soso ate toki soso ate sauté kweleli yo ya momo na batu mususa wapakola choko azana mama mwindu ya basoso ndenge tande esotela kae bashu il faut ko éviter na pembe tant ozo somba biloko a rich bashu nanga il faut ko éviter makambo roswana il faut ko éviter makambo bunda soko ozo sa la choko parce que tout ça coûte l'argent moi ça pemba bunda raté moi ça pemba swana raté moi ça pemba so c'est énergie. Il faut soit énergie, garder ton énergie pour ton choko. S'il vous plaît, ça pembe. Choko na yo, oko, dépense tout, un salaire, un budget. Un budget. Kolinga ba bagarre, trop de bagarres, nous te débat, comme ba rouge. Hein? Ngalinga, tenga na garde à vue. Nyonso ba yebisanga na la police, ngamo na omi chabo. Na bombila buka ngalo boko, na bombila finanga na koma. Ba blé partout. Na ba noko linga problème tina la police. Oui monsieur. Na zaika oui parce que mbila lelo soko kena e mbutu ba ko kanga na nzoto. Sikoyo na neto parola ka choko bo mama oko koma vert oko koma ngai. Donc ba shuna nga respecter choko na yo. Pesa mbongo no valeur parce que biloko nyonso so ça coûte l'argent. Net oya pamba ba 70 €. Babiloko eza cher. Serum ndundo cher. Donc inga penane na zabe mama mususu na regretter, na perdre 5 jours na nga na garde à vue. Na risquer choko na nga, na keti garde à vue bachou. Donc il faut qu'on éviter problème sur aux amours sa pembe. Éviter les problèmes, respecter choko, se protéger, la tabilamba maboko milai. Sala tout tambola kana ba chaussette a minene pour ma coller bella bien. Donc ça là toujours na sourire, mais là ka ba vitamine, c'est traité pour na très bien. Bon traité ba pour na bino très bien ba chuna nga milor. Ba chuna nga. Pemba boy, Pemba boy bazi wapi. Nena zakalo lendo na pembe na nga na linga kakutu te bashu na nga. Mikolo peka neza bashu. Atande ngo pakola biloko nobo okuti bat bazo discuter ko kabola pe bitumba to ko zwe loko be pembe na oké perte comme na tâche mo libela. Place bat ba obunda moi sa pemba za la raté. Kuna mwisi ya zaza. Kima. Cause à la place problème et à te garder pembe na respecter pembe na po biloko tout tozo pakola ça coûte cher. Ça coûte cher, ça prend du temps. Et soit à temps pour nous doit te la bachou. C'est pas facile, hein. Et puis ça me dit moutinho sauter côté la boye, o te la lilala. Si ko ba ya ko pime lo biloko yo pakola te 5 jours chou. Bon mon a passion na yoka ki na garde à vie. Oh na lukali tibote. Akomona na te bachou nanga. Soko teli bien qui m'a problème. Soko teli kitoko qui m'a problème bachou.
nga na garde à vue na yembi nzembo oh balukela nga seri mundundu ekomona te oh mais c'est la policier bobsalela nga seri mundundu ekomona te savon mukubie ezalaki te biloko nyonso bashu obande lisusu vie à zéro kobandela vie à zéro kobandela vie à zéro obande lisusu biloko ya zéro mama okokoka ngo to osipoke te na bangaki na oya koyinda na koma lokola la doseuse tala bashu boseka te na bangaki ngabi na 5 jours na yo kobima na komi na couleur la doseuse wana na nga na kanga Facebook ya bashu na kosa bino te so na yindaki na nga na kanga Facebook na fungoli Facebook mususu na komba Laetitia chocolat moi ça chocolat na effacer ba Manuela tout yaya osakala mutu bayebi ozala pembo yinda ka bikubo na koma ko pakola na shampoing nga na garde à vue na opakola shampoing pour na regarder ka pembe na nga na zika ka shampoing ne zikisa ka poursuit ça la ka bien bashu nga mona mitali ngabi nga ye nzambe ko sanga boete nga mona tutela kitolo na pembe na nga batu bayeba nazala métis nga ipembe mais c'est avocat défendre nga na bimanoki pembe biloko na ngeko bunga kuna ba cousine nga ba koyana ndako ba yiba nga seru mundundu na mano bangela ka blo mike vraiment ba shuna nga wana zaika na compte ambiance to seka na bino so olinge loko na yo faut ko batela ngo jalousement surtout ba biloko to sombe za trop cher to bomba ngo esika bana bazate ba biloko ba choko na biso to bomba ngo musika na betela bino muko mususu na obeta pati na nga ya ba choko na obeta pati na nga biloko ya rit mama na mona ngolo kwa kindoki bana na nga Rosaline na yane ba osakana oyebike atindika mwana lisokwa Rosaline nyonso ke kokota na po ya biloko na nga na betaki mama nalingi na lela miso yenga rouge matame rouge mwana kwese linga produit na nge kwei ba chufo bo mona nde na lokota produit na bise elenge na bete na bise telema na bandiko lembo la produit na sima masoko na na kwe donc nazo lembo la produit na nge kanga bi mwana la nzoto nazo zongisa na oye kweyaki na mabele nazo zongisa yaya produit ba sasa ke ba jeter pour beta mwana lokolo boma elikola produit alors pour na ko éviter ba accident na ndako Karine Biasaka moi ça pembe pour na ko éviter ba accident pour na ko éviter beta mwana babiloko lokwa choko ndeto linga kango bomba ngata na sambetu bomba ngata na coffre fort bomba ngwe sika moko boye bana moye ba yezate bandeko na nga beta Rosaline mabe jour wana mwana na bi okindoki te na nga vutelenga mwana okwela kana produit na nga okuiti na bambangu nokuna oya kokwela ka likola pati na nga natali peta tellement pe na linga ka Rosaline ngo mingi na liye ka linu me na lembola ki okwela ki na masoko ape na benganye obika na biso sko ba mama mo parole mo elandi tata na pesa nga mbongo somba produit okwela nga na produit oyeka ba tata ba futa ba manzi wana donc bo protéger ba produit na bino botia mo pesika malili mingi te moto mingi te place moko normal au protéger produit ceux qui posa na moi frigo na oya mukie na chambre ozi produit na otie na frigo na wa mukie na kati ya chambre esika bana bazate pona ko éviter ba accident patience mature Lucie Yenga vraiment c'est très important na muto alingi choko tozanga ba savon matembelete tozanga savon mukubite babiloko nyonso ba savon toujours savon soki pa okoka na ochoko makasi te opakoli savon na au moins 30 minutes après okoti douche olongoli savon après olongoli no savon mais biso batoto mesana biso de na ba choko na pakola savon kwa mafuta après na landisi mafuta likolo et ça la ka bien après na vandi na ngana baliko na longola moi sur la produit vraiment o ezalaki makambo etali choko to yoko lobela kaka masolo ya choko riti beauté faut ko rappela ka bashunanga pour mingi ba yebite que produit na moment ya été ba pakola na journée te soko pakoli na journée c'est ko vanda na ndaku
bokuta na moi te mais soko okuta na moi soko kende service motelenga excusez-moi okende service motelenga no kopakola produit te pakola mafuta o ezo hydraté ya mindele bateka na magasin ya mindele opakola mafuta ezo hydraté po c'est tout vraiment merci na batu nyonso o bozwita na bino ya kokabola nanga masolo ya choko bato bozaki intéressé na makambo etali choko bobenga Riti Beauté muto azolika atela olingo tela rapide benga Riti Beauté soko pakola biloko ba voisin soko pakola ba caro light ba skin light ba nini stopper ba biloko ya bichacha ya moins cher luka Riti Beauté somba ba gamme ya Riti Beauté pakola ngo benga biso yebisa biso résultat 2 semaines lobo zala na poswa ngando 2 semaines soko lingo tela rapide na été procédure a choko kende rapide lata ba biloko a kilo lata ba makako ezara na mukila ezana caption tina kingo maboko noka mute monana okotela rapide encore na moyo so ipo lingo tela sous vite fait na ba dra na oya mbeto zola la na ba dra hiver yango zola na ngona été ozotoka tina sa pongi otela rapide bachou c'est très important pe mafuta ya makasi bocha mafuta makasi mingi te na nzela oyo na nzela sima kocha mafuta makasi te yango ozomona bato ebele na nzela sima bakoma lokola babeti kakie obimisa couleur moko bizarre na katikati katikati kuno kopakola no mafuta sans mix mafuta sanke ocha bichacha olekisi ka loboko kuna na nzela sima etelaka nango rapide parce que kuna déjà za nango étouffement etelaka rapide okoma no rapide pembe siko koluka te ocha na nzela sima mafuta makasi yango ezokata banduta yango ezobebisa bino na katikati kuna komi na couleur mo lokwa ndundu lokwa soki nini e ma couleur monkele na sima donc kuna ko komplika mafuta makasi te mafuta mo ata elongi olekisi ka na sima na katikati penza na sima kozalaka mwindu te plupart ba fille ebele omona yo na elongi oza pembe mais na nzela ya boulevard soki boulevard des stars kuna mwindu ezalaka te oh kuna na se ya ba mama koto kuna magodeleka oza mwindu likolo pembe ezalaka te ngunza maka liboso kitalatala lekisa na mipanzi ya babalabala wana lekisa kuna koto magodeleka il faut kuna pe osala na teinture ya bien kuna pe senga mafuta makasi te mafuta no tchaka na elongi lekisa ngo kuna koto magodeleka kana mamatama wana lekisa na mupanzi olekisi omona mutu kuno koma mwindu oza mwindu na couleur à la doseuse alors na elongi na oza métisse na yebite plupart a mibale ebele bazaka pe traumatisé alinga mwasi apembe me na boulevard des stars moindo kuna place magode kotaka moindo choko ezalaka bongo te kolingaka to tikaka ba trace otikaka ba indice kuna pe fo ezala mwa couleur mo eza présentable mwa chocolat te mais mwa pembe tindika chakal ebelaka nango noki parce que kuna tant to lataka pantalon ezalaka mulunge trop okotela na automatique kobomaka nzoto te na biloko makasi kuna na se mabe mafuta ka elongi kuna na se ndambu mwa ndambu na nzela boulevard me mafuta makasi olekisi likolo ya bafese na yo wi likolo me na ndenga katikati nde topanzaka lipa mafuta elongi mwa ndambu olekisi esala mwa bien vraiment oyo nazalaki nango na makambo etali choko yango wana bashu nanga na sepeli tomona na bino babi ba émission ba conseil masola ko solola ya vie ezali masolo ezebele donc mikolo so bomoni magana kitoko te ba vacances yango ezoya ba mama ba vacances yango plupart ya bato ebele si bozwi vacances France Allemagne Belgique Londres j'espère que bana bazwi ba vacances to vanda na bandako te o nga na femme seule nga na zalaka nga moko non yeba te na créer ni non ba mama to créer ba activité makambo ça les ebele bano baza bana poto tangu ba vacances esilaka bana bazonga ba classe baninga babetaka masolo biso to utaki vacances na Turquie biso to utaki kota la famille na biso na Canada biso to voyager ki to kenda kibwe bana ebele babetaka masolo siko ya yo mwana akozanga lisola ko beta na école ya yo mwana ayaka kotika baninga na mokili ba mama na ngato raisonner bien pona bana biso babotami
kolinga te mwana no azala mutu moko bacheka na école bango pa na bino souffrance na bino eyebana te tina kati ya baekole lelo bato ebele baproblème na ndako na biso ekoma koyebana ti libanda yo kamisi kosala bana baactivité ezaka tout eza l'argent non soko oza na mbongo te eza na bapark osali mapa na o na ndako soko kosala tomusoni bakwanga malangwa babiloko basandwich ozwi mwa dra na yo soki dra e soki mwa etoko bomemani na bana boke kovanda na baparki moko boye baparki ezalaka polele bozotala na bino nature babengaka yango pique-nique boke pique-nique koto mo bamai moko eza ya mikie boke bobimisi bana baparent activité nyonso te ekutaka mbongo bashu na nga tobimisa bana tokanga bana te na bamoyi oyo soki kutu soki lokola nyama lokola niau to mbwa chaque jour azo mérité azwa mopepe ya nkolo ebongo bana na biso baza batu tokanga bana na ndako te tobimisa bana tosalisa bana baactivité totambola okozwa kele mtu journée moko boye tobimi na bana tobeti ata tour na famille ezaka na compte d'activité toke ko visiter les msou ville toke les msou centre ville place moko songolo toke ko tambola to créer ba activité na bana to luka ba sali o ezake ba place moko boye ba sali saka bana ba je otali na budget na yo toko ko zanga ba 100 € te toko ko zanga ba 200 € te nga manola kitoko na sala ki programme na nga na bana na bongisa ki na bana na planifier na bana siko nazo dépendre kaka na yaya liboso na musala na ye azo luka jour apesa na chef na ye pour permettre ba activité to kosala na yaya liboso pe akende na biso pour ye pas za mwana parce que na kontaka ya za mwana to bimelongo na bana na famille to tika bana na ba bon souvenir que chaque été to sala ka ba activité chaque été presque na ba payer belé ba kermesse yaka na ba été ba kermesse wana ça coûte rien ba 2 €, ba 3 €. Ceux qui ba para ba congolais bozo zanga ba 1500 te bozo zanga ba 3000 € te pona ko somba ba sac pona ko somba ba griffe bozo zanga wa mbonga ko somba ba chemise na binote. Pourquoi pas ko garder ata moi 100 € pona kermesse bana ba kende na ba kermesse. Kermesse ça coûte ba 2,50 €, 3 €, ça dépend ba G. Bana ba bima 100 € kaka pona kermesse, ça dépend ba nozana bango na ndako. Yo mukole lobelo logote, mais bana wane sala bango moi bien. Ah ma mère, abimisa ki biso na vacances. Bo salisa bana ta maximum ata 5 activités. Tozana vacances ezo kende presque 2 mois. Na 2 mois na les enfants, ba sala rien. Impossible ba maman. To luka to salisa bana ba activité. Bo bimisa bana mutna mutu avanda na mboka na ye, a luka kota na Google ko kende na bana ta ba piscine, boke ba piscine na bana. Piscine ça coûte 5 €. Pondenge Poutine guerre comme na monde entier biloko e mati. Piscine eza nango 5 €. Net ngana za na bana 5, nanga mama 6. Ezo senga lokola 5 10, 20, 30. Ezo senga 30 € pona libota mobimba. Siko na 30 € wana. Obakisi susu 20 € likolo pona kosomba ta ba frites. Boli ata frites na kati ya piscine. Ata moi 50 € pona piscine, 100 € pona kermesse. Na total, na vacances mobimba. Ko bebisaka ata 300 €. 300 € ba shunanga. Otie mupanzi pona ba activité ya bana. Ba mama nanga. To bosa na bana te. Nzamba sunga apesa bino makasi bozala bolembu te botelema soki yo sepelisi mwana na ote ba mama mutu akoya ko sepelisa bana no na vie azate ko kanisa te lelo soki yo kufi ndeko no ya mwasi to ndeko no ya mobali a sepeliselo bana non tant tozana bomo to sepelisa bana bashu to profiter tant que tozana bomo tant que toza envie bana fo ba sepela ba sentir que nazana mama nazana papa yo muto oza loboko moko yo mama oza ke yo muto oboko la bana no yo moko nzamba peso makasi na mwa kaka ndambo ozozwa na muki ozozwa toyeba ko gérer toyeba ko gérer mwa ba poche na biso ba
pona bana na biso parce que ezala makambo ebele to sala ke zanga mutuna makolo to misepelisaka pona basaki alors bana na biso baleki basaki to komi na moment basolde bato ebele bozokota basolde pona ba intérêt propre intérêt na yo mama mais bongo bana na biso tozokende basolde bakitisi bamoshino bakitisi bayoji bakitisi Versace bakitisi bagrife nini yo yebi mais bagrife wana nyonso bakitisi eleki bana na biso te bashu en plus pona bamama boza bacélibataire bobokola bana bino moko bo profiter kosomba biloko entrée scolaire bozela te ntango classe ekozonga biloko entrée scolaire basombaka yango maintenant na solde bamama bashu na nga biloko ya entrée scolaire eza ya kokita na moment oyo tango tokokoma na saison ya entrée scolaire biloko emati donc omata okita tokosombaka biloko ya bana to profiter na moment solde pona kosomba ba Versace na biso te pona kosomba basaki na biso te babilamba na biso te mais to profiter na moment oyo na été to somba déjà bakaye to somba basaki ya sika ya bana to somba ba basket to bana bazongi la classe maintenant na minute oyo eza ya kokita 50% 60% eza ya kokita na magasin to somba biloko entrée scolaire muto aza millionnaire azate mais tozo tala kaka selon makoki na biso to yeba kosaka ko gérer mbongo ekomi pasi ba mama mbongo ekomi pasi ba shunanga to yeba kotalaka to tala na moment biloko ekiti ya classe bakitisi basaki bakitisi ba agenda na moment oyo bosombela bana ba agenda tangu classe ekozonga ba agenda silaka bakaye silaka to sombela bana bakaye maintenant basaki maintenant tangu batu bazozwa stress entrée scolaire il faut na lukela bana bakaye na lukela bana nini yeso sombaki biloko na entrée scolaire yozo zelaka omema bana nao bakwafe bango suki yozo zelaka bana ya mibali bakata bango suki ya basi bakanga bango suki eloko yozo zela na entrée scolaire yango wana oyebike mwana na mwana surtout biso batoto bota toza loboko moko c'est le moment yango ya ko profiter na solde ba mama na nga to profiter na ba solde na makamususu te esalaka elengi soki bana classe ezongi mwana no abini propre mwana no alati kitoko ndenge bana nyonso balataka mutu aye kotika mutu na mokili aza te na poto bien na biso eza ke ezala na pauvre ezala na riche soko oyebi kaka kogere économie oyebi kosala économie oyebi kogere oyebi kotalela makambo ndenge ezokende oyebi ke momo eza na solde omona mpe ke mwana no mpe aye abeti basket Adidas ya sika mwana mutu ambongo alati Adidas ya yo pe mutu pauvre alati Adidas po nini technique eya likambo ya technique eya likambo ya gérance likambo ya gérance nde makambo ashunanga nga ona zaki na moya koloba yango wana ba gros bisous na batu nyonso bolinga manela kitoko na banza na mire nanga bomona ki nazotia ba photo ya batu ebele o ba soutenaki nga Manuela kitoko balobi muninga malamu bayeba ke kana tango esengo te muninga malamu bayeba kae na tango ya pasi na tango ya bisengo eza na bato ebele na tie na mire na nga le ya musu bashu na nga boyebaka te me nga Manuela nazalaka pe na ba faux compte o nalandelaka bashu na nga namona bato ebele o boza na otia na mire na nga bobundelanga na ba page bobundelanga na ba YouTube bobundelanga partout place nyonso ba photo na nga ba otia bodefandanga na ndenga makasi donc ba maréchal ba faux compte plupart a bato na otia na mire na nga eza bato yo tango mokili ezoboya nga tango bato bapesi nga mukongo bino bozalaki wana pona nga bino bozalaka la bopesaka nga confiance siko eloko eleki merci ezate nazangi eloko opesa bino mais eza façon na nga ya ko remercier tout le monde o nazotia na mire eza na bato balinganga bozebele mais kozala na bato yo balingi yo na mabe na yo na malamu na yo bazala wana pona yo wow eza na mutu musu akolinga yo mais soka moni 2 to 3 personnes balakisi yo misapi akimi mais eza na bato ebele na tie na mire na nga
ata bato wana babi manuela yete mais bino bolobaka biso na mami na biso tina ti donc ti pe to kati rando na kati na bino elongo muta bandona yenga zaki te yango na zangelo baloba na bino Lucy Yenga Force Tranquille Renate Dor Milor Pindi Jojo Nieli Poupa La Vie est Belle Sœur Muesta Célestine Anelka Ballon d'Or Master Nangatalaka Muninga Anelka na Zemi Anelka Bundelinga Kobanda Zemi na eza mukie ti ake kobota mukola Anelka zwaka pose ya ko défendre ngate jour a ko bota na maternité mais tango abimi pe hôpital a continuer toujours ko défendre Masani atika ngate tina suka ndeko nanga otetela ke mafumbe balobi singa famille e benda la rambe kata na raté mais na dernière minute oyo ko défendre ndeko na yo na lelo ko na ko yebisa bino te ser nanga Muesta Patience Mathilde boza tellement belé Karine Biasaka Bwana batu boza tellement bozé belé ba misusu ba kombo na ko kangate comme Iguette la Quinoise Mardala Fiotikiala boza tellement belé ba kombo za tellement belé Linda la nouvelle riche Yabiso Linda comme on a ni Sandra Lova na kati ya Suisse balobi nani babi anga nani Cynthia Ifoku Mamwilu Soise Béatrice Soise tala batu ba kombo ezebele nana la doseuse boza tellement ebele donc des fois ceux qui na vandi ba kombo eleki me ngamo na ye ba bilongi na bino muta ocha bino na mire des fois pesa ngam na vandi na mire na ngana ocha bino na ocha parce que ba kombo chaque semaine chaque jour na tie 2 to 3 personnes to leki mais na olinga mingi na tia ba faux compte parce que ça na ba vrai profil o ba défendre nga o ba linganga na tia bino na mire pour na exposer bino na maboka bangunya ba vrai profil loba vrai profil o azalo kola Iguette la Quinoise yé à la kisa identité na yé pena défendre Manuela Tinati lo ba Anelka Ballon d'Or mais plupart abatu na tia na mire eza ba faux compte na lingi ko tia ba vrai profil te pour na ko protéger ba vrai profil nanga pour na ko protéger ba o baza ba faux quantité o baza basi ya mabala balinganga ba na riche donc na bino ba vrai compte na tia bino te na o tia ka ba faux compte nanga o balinganga soki na tia vrai profil et ya loko abatu loko ba Anelka Ballon d'Or mwana mama ya défendanga na vrai profil na etinati donc maintenant na bato ki en dehors ba faux compte boza talebele o bolinganga tale belé maman Marceline Pemba Blanche Pemba bat bosé belé vraiment merci et loko eleki merci ezate balobi tango bat basaleli yo malam to eba ko senga merci et fungola ba porte merci et fungola ba place belé ngako kangamela yo na travers ya merci ba shunanga ko eba osinga merci bobunzi mona pina ngama ndela kitoko na nga na Facebook ite na omona na te mais na omona ne batu ba obunda na binzambe siko na moment opena keto zwi kimia nzamba kotisi kimia na ba vi na biso to komo sala makamususu to longe tumba na bino tina suka na senga bino merci te ata yo moko Milor Pindi ba sentir a Manuela kitoko na senga te na zwa zero na senga merci te nkola tele melanga merci na bandeko ebele o bo contribuer ponanga PayPal na minute au PayPal ya Manuela kitoko ekomi na 2000 euros eza contribution ya tout le monde o eza ke mingi ya batu feli ya la baronne batu ebele o bo chelinga bambongo na PayPal ekomi 2600 euros. 2600 euros. Oyo bokoti ici na PayPal. Oyo bokoti ici na Western Union. Donc, plupart abat batindelinga batiki. Plupart abat batindelinga MoneyGram. Donc, Naria, vraiment merci, fille de chance, na monio, metis kani ngulu azamba, faux compte na moni bino. Vraiment, kobana na ba faux profil, na ba vrai profil, ba maman, na ba papa, oyo bo contribuer lenga, nzamba pambula bino, abakse la bino ya please. Babi zanga mbongo, mezala na relation, zanga mbongo, zala na bato oyo, balingo na mot vrai.
Donc bashu nanga pona batu mususu boza ba abonné. Mais na yo comprendre que ba abonné wana ba niyama te ba roboté po botondisa o etondisa mi na kati ya konti nanga. Pona nini ke namoni amour vrai. Bolinga nga ya solo. Boana besoin que mami na bino ye di Maréchal nazala mutu na sete. Mutu atianga mukongo na sete. Non bolakisi penza ke boza ba Maréchal. Bobundi na ngata na oloba ke bo tina ocha bino na ba miro wana bolamu egangi. Bolamu egangi. Nata muke bo telemi po na nga bolakisi nga ke boza ba vrai. Donc alors loboko moko sukola gelongité. Mais bolakisi nga force na bino. Vraiment merci beaucoup. Nzamba pambola bino na ba soutien ba obo chelinga ba mbongo. Nzamba baksela bino ebele parce que nga mangela kitoko na oya ozongisela bino te. Mais obo binisi na ba poche na bino nzamba zongisela bino ya ebele. Donc na aka ne sengo kozala ime. Esala ke lengi soki bat ba olingo. Esala ke lengi soki kozala ba vrai. Na moni mitou rouge ba koti mitou rouge. Awa boko yanga noir. Awa nazaka na ba vrai na nga. Marge batu balobi te. Bo tiela epo na nini. Me bino olobi ke bo matabo kita ba mbongo ne uta na ba poche ya ba bonia batu musu ya ba voisin te. Me eza ba mbongo ezo uta na ba poche ya ba salaire na bino. Mutu akokanga bino te po bo sunga Maréchal na bino. Elakisika amour. Donc amour wana ngaka na yo zongisa bino merci na ba life. Merci beaucoup la doseuse au tété là que ma fumbe Anel Kabalon d'or abonné la ngatu bo s'abonner bo liker na kati ya page bo tombo la page na bino eza page na biso donc koto makambo etali rando tozara sukuna te na minute otoaka na makambo ya vie ba conseil rima de moi donc toana ma conseil Nancy Kingo masoda makasi toaka na ba conseil na makambo malam o ezoye la biso na fitir soki likambo eza esengeli ke to sola toko solola naza na life moko na olinga na sala après life oyo na kokomango les mêmes jours na linga na kota life na tongo nango po ba jaloux ba yiba idée ya life nanga te mais na kokomela bino idée ya life wana eloko nini eleka na life wana na ozana besoin na bino mais na kotia statut banda na journée wana ka moko ti avana kota life wana na ozana besoin ya batu tout o ba soutenanga na ozana besoin na bino vraiment ba gros bisous ngana tiki bino na kende ko lia na tala film moko boy na bana to tala film na biso na famille nzambe biso bato nzamba sali grâce na bana ozangi mo atozana ba kamalte mo ozana bana to profiter na bana to tala film elongo Riti Bote nzamba loposo nzamba batelo esiko zali na Congo Brazzaville nzamba zalo banda séjour no na kati Afrique vraiment na tiki bino ba gros bisous Linda la nouvelle riche soki nga na yete bo mesa na romona Linda la nouvelle riche ye wana pa zana azalo kwa deuxième nanga o azo gérer page bo zala na bo soutenir ye bo pese makasi bo kabola ba idée elongo des fois yepa ozalana pona osunganga parce que nga pena na bana na makambo bela ko sala Linda nde abana ko tourna ka pena kati ya page jamani so bo moni Linda bo kamorate bo yambele tant que ndeko et tant que famille vraiment na tiki bino ba gros bisous o azana posa biloko ya Riti Bote akomelinga na privé na tindeli numéro ya Riti Bote so ipoza la posa o somba biloko ya Riti Bote olingi batu bayeba na bango te ke osomba kokekaka na site ya Riti Bote na kotia nyonso na mir oki osombino ya kobatama eza problème te o eza important mbongo ezokotaka na kati ya kesi na biso eleke to dérangeara pe Riti na ba appel c'est mieux o continue na kati ya page ya Riti ya kobatama patience mature et osala bien Lolita de Pika et ça la bien vraiment ba gros bisous na ba vrai na nga to mona ina bino mbala sima tokos. Bye bye.